Recherchant le fruit de l'esprit bien-aimé, il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître, la joie. Shalom, shalom, nzambe azwa lokumu nzamba bongi na nkembo na machanjoli. Azale lolo bili bien libela nzambe mutu asali biso ngolu pona tokutana susu. Shalom et papa. Shalom et maman Diaron na mitita. Tobondeli. Na kombo ya roi de roi, na kombo le saint de Seigneur Adonai. Topesi sur la grâce, merci. Causons sur l'action de grâce. Nangolo sali biso na bola munyo sali biso nzambe. Pona kosangisa biso susu. Liboso bande kona biso bazali kona biso. Na commission oyo ya le feu d'esprit. C'est présence na kati na plateau ko Saint-Esprit. Invité na kati ya basenimo oyo tonto kablo bande kona biso. Tobengeni ngwana sur na satana musika plateau musika na biso. Tikate moli mosanto ozo place na bande kona biso bazali kona biso. Pote maloba nyonso pesi biso to lango pesa bango bakangola basikula mwana nzambe na kombo na Yesu Kristo wazali mokonzi omobikisi na biso. Amen. Amen. Kembo lokumu ezonga pa yawe soki ete nani so mutu akosala biso ngolo kaka ye kaka ye nde mutu asali biso ngolo. Amen. Papa totikeli yo topesi susu ebele bambote ebele bashalom na balandi nyonso ya émission le fruit d'esprit. Amen. Bandeko nyonso bozwi libaku ya kolanda biso tokoti na bandako na bino tokoti na bamoya nyonso ya media oyo bozwi kolandela biso na lisungi ya nkolo nzambe mpe ya molimo santo oyo azali molakisi malamu. toye na présence na biso lisusu na ngonga oyo mpona tokabola bomengo na nkolo liloba na ye oyo esala biso bolamu. Nkolo apesi biso te moko tokabola na nzanga oyo. Nous sommes devenus les ouvriers du Seigneur. Nous sommes devenus les ouvriers du Seigneur. Alléluia. Toyebi ke ouvrier azaka nani mokili ezali kote ya biso mosali ouvrier elakisi mosali. Mosali oyo benga ouvrier. Toza na bamboka nyonso na mokili bato bakomi maturité ya kosala bakompagnie babenga baouvrier. Donc bato nyonso oyo bakesala bakompagnie baza baouvrier bazali basali. Bamosusu bazali basali na kati na bilanga, bamosusu bazali basali na kati ya bakompagnie, bamosusu bazali basali na kati na bazandu, donc baza département ebele basali. Mais biso sikoyo toza basali ya mokili oyo te, toza basali ya kompagnie moko te songo na mokili oyo. Mais balibiki tokoma basali ya Seigneur Jésus. Donc nous sommes devenus des ouvriers du Seigneur. Seigneur, on a le Seigneur Jésus. Grâce au Christ, le lieu d'angaï, tobengami basali. Alléluia. Mutobota maka musali, même na kobota mara yandenga mukili. Na nzoto tobota moya dame, damiste. Mutu nyonso tout en abota mi akoma musali te. Akoma musali te. Akoma musali, faut avoir engagement. Attends, avoir engagement, na compagnie songolo, na musala songolo, wala comme musali. Donc, il faut qu'on ait maturité. La maturité, il y a un moment que l'État, bamboko, vous allez développer, vous allez respecter la démocratie, vous allez mineur basal. Pour avoir la maturité, moto à quoi musali. Azali engagé te yemo katinae. Ba travaux forcés ba basal sa bango, c'est obligatoire. Mais yemo kazana pour ça au salon moté. Mais comme azo forcé bien comme possibilité monsieur ezate pour na liste ata monsieur maman na papa na zala moete. Mona moko musala. Mais l'État o bazali penza na bamboko démocratie ba mibe ko na ba bukango. Donc moi na muke on na comme dit j'étais na engagement te ako musala te. Donc mutu ako maka musali o azo engagement yemoko. Abike fona ko musali. Na kati da kosala yango na oganeli pananga ya kolisa bomo inanga awa na moyo na vie sociale. Mais musali oyo tozo balelo oyo ba ouvrir Seigneur Jésus biso mo peto koma kwa na makasi te. Moto moko ta koma ouvrir Seigneur Jésus na makasi na ye. Mais ali grâce on kola pesa ka na mutu oyo amimonisi na mutu afongoli motema na mutu ayambiye lokola mokonzi pe mbiksi ndenge za na mukanda ya biso Jean 3:16 otolobaka mingi. Ozomona Nzambe alingaki mokili atindaki mwana likina nani Seigneur Jésus. Yende sikoyo mokonzi ya ba compagnie to sala kaye. Donc soto kuma ouvrir Seigneur Jésus, yende mtayaki asali compagnie
biso siko tondimi toza engagement aye ko solliciter biso bina sali campagne na ngai siko na lingi bozala ba ouvrier basali na kati na campagne na ngai siko toza engagement tondimi tango ndimi comme ouvrier yebi ke oui na zo basali oyo bandimi bazala basali na kati na campagne na ngai apesi moko na moko misala na capacité na bo nzambe na ye na grâce basala ka faveur sala kati na bana na ye na basali na ye donc apesi na moko ba don ba talent pour tous les basali na kati ya elanga na ye na kati ya campagne na ye yango wana nous sommes devenus les ouvriers du Seigneur grâce à Seigneur Jésus grâce à Seigneur ce pas yakite betoza basali ya Satan oui, mais basali basala Satan siko mais malgré son ailleurs là mais basali basala moi tout autant le passage moko pour que moralité d'introduction ah basali banabiso que mais que nous sommes pas tous les ouvriers du Seigneur abi mais exactement biso nous sommes comme ouvriers Seigneur Jésus ba oyo nde bandimaka bandima engagement bango bazali ba mususu bazali ba diembele me ba yesu ayi bango tuke bazali ba ouvrier ba bila biso que chaque individu sans exception qui n'a pas encore reçu Seigneur Jésus-Christ comme sauveur Seigneur et sans Dieu. Et sans Dieu. Babi que moutounio surtout. Babi kela mounio surtout. Babi moutounio surtout. Kela mounio surtout. On zama kelina image na ye. On nanu ayambite Yesu Kristo lokola mokonzi po mbikisiraye. Nzamba ebiete. Na kati na elanga nzambe nzamba ebiete ata mikoti siye moko mikoti na mitu ndenge ba misusu betozwa langage oto azosala dans le noir l'état ebiete a mikoti na mitu asala dans le l'état ebiete oh na bunzambe pezali na bunzambe yali oh na bunzambe yali oh na bunzambe pe yali oto benga ba chrétien matindika benga ba chrétien matindika ba bandima engagement na soni bandima engagement na kotina na luyenge baza lokola kumbole kimvunza bimvunza ndeke moko bwa mikemi ba kebele likambo za ata soki muka ninga ata ningo nene libanga bato ba panzani donc soki muka bouger ba motu ba bele kwa kimilite donc ba bandima ne baze bele na mangoma na biso ba bandimi ba mvunza donc ba kota kana movuma na luyenge moko ta musa Yesu Kristo na conviction na ye atozala kolia ndela ya Yesu Kristo yipe mona landika ka sans conviction sans ayamba Yesu Kristo na motema na ye sans comme mosali ya solo oyo sabengi bazali yango bike nzambe ayi basala ndenge wana te ayi bango te nebe nikoti si na kati na compagnie ya nzambe la nkolo mais nzambe ayi bango te yango wana na mukanda mati bazo bana biso ke Matthieu, dans Matthieu chapitre 12, verset 1, dit que celui qui n'est pas avec moi est contre moi, et celui qui n'ensemble pas avec moi disperse. Babi que o azali kati nangai. Azanga. Mais azali kati nangai ali contre ngai, yewana azali lisanga nangai te, azali banda nangai. Alléluia. Amen. Ngwana bate bele bakanisa baonu surtout mon église na biso assemblée pour église elle compagnie maman il église la compagnie esa compagnie yankolo Yesu Kristo église elle compagnie yankolo Yesu Kristo compagnie yankolo Yesu Kristo na kati na elanga za mukili eza symbole ya mukili métaphore eza symbole ya mukili ilanga oyo donc si kon kolo asali compagnie na ye na kati ya elanga ozali symbole ya mukili métaphore donc elanga ezali lokola mukili donc compagnie yesu azali compagnie église compagnie na kati na mukili sikazo luka basali sikoba ke na kosala kati na elangana okay alléluia amen bake na kosala na kati na elangana balobi que les gens peuvent se penser ouvriers pour Dieu mais aux yeux de Dieu ils sont ouvriers du péché bato ba kansa no na ko musali nando bandi matindika obandi engagement te na kati ya motema na bango balanda ka luyenge ayiko ba fondo ko na église mo fondo passa so sinde ko teya kuna bato bazobika sans conviction ce n'est bien te bango akoti akumbole kimvunza akoti ka ba bondo kulanda te akomi mundimi kasi muninga kenzela bien abiki awala ngai ye akokelete la ndi muninga mutuna za bien to akola kasi afungule église akokelete pa biki oyi tango Yesu Kristo tango Yesu Kristo anaote ya full combien
bakoma ba disciple batikala combien bango nyonso bakendaka te bakendaka kumbwela bakenda tika Yesu kuna sala makambo ye alisi kuna 5000 mapa obolengi mapa bosalisi 7000 mapa tokende mais bayete po bandimela Seigneur Jésus bayi po balia na bango nzamba yibi bango te bakena pona ndengo wana bangi kuna soka simbi kaka mutu soko zala koluka ozwi nyonso oza nango posa bato yake wuwu mais na kati na ye azwa engagement moko ta kuma musali ya Seigneur Jésus azwa engagement moko te andimi te ko musali mazokende kana luyenge na kumbwela kimvunza azokende kana luyenge donc mutu mususu ki alandi ayoki neti soki na batie maboko kaka moto abiki moto mosusu soki alandi mpo na ndenge alandi eza nango alandi lipa moto mosusu soki alandi mpo na libala alandi lipa moto mosusu soki alandi mpo na kobota alandi nyonso ezaka pake lipa mpo na grade alandi lipa ya pake lipa eza pake eza na babranche ebele lipa wana eza na babranche ebele lipa eza na babranche ya bana eza na branche ya misolo eza na branche ya misala eza na branche ya kobonga eza na branche kemba lipa kaka nyonso yaka lipa eza kaka na kati ya lipa wana ozomona yango eza très dangereux eza yango balongwa omoni ke nazwi tokota na kati ya mozindo ya likambo oyo totobike bafulu alisi 5000 bakei alisi 5000 mais ça tele bango ne sutu baza balingi bakoma basalelanga te bazolandaka mpo na miracle mpo na lipa mais bango tu atali mitene nango baye nango ti mpo bakoma basali na ye bakoma baouvrier na ye basi non mais tala oyo batikalaki 12 bango batikalaki baouvrier apart moko ya libebi ye moko abungisaki kimusane les 11 oyo batikalaki batingamaki bakoma mpe bavéritable basali officiel oyo batambulaka nyonso mais mosu mpe bazalaki ebele bamarta bamaria balaza bato ebele bazalaki mpe baouvrier Seigneur Jésus batabite na ntango apôtre Paul ayaki donc bazalaki ebele bakomaki ebele baouvrier apôtre Pierre ateki 3000 bayaki baouvrier ya Seigneur babongolaki mitema na bango bakomi basali ya Seigneur Jésus na église primitive bango mosusu baki baouvrier bato bandaki na bere bandima bere bazalaki baouvrier Seigneur bandimela Seigneur Jésus basali batingamaki kati na ye yango wana mama ntango tozotanga so na mokanda abalobi na Luc 13 26 à 27 babike alors vous vous mettrez à dire nous avons mangé nous avons mangé et bu devant toi et tu as enseigné dans nos rues. Et répondra Jésus, je vous le dis, je le sais d'où vous êtes, retirez-vous de moi, vous tous ouvriers iniquité. Iniquité. Mwana sikoyo bafarisien bascribe babimi mutu andenge nini oyo ayina makasi alingi tokota mpe na kati na elanga na ye tokomba sa na ye mutu andenge nini oyo azotamba bana biso koloba n'importe quoi biso totika balwa totika kidoctorat na biso toyekola non mutu andenge nini yango mais yesu amonaki mitema ata ndenge na bo ozomona komo nazosala makambo nazosala bolie bomeli mais mitema na bino eza epai na ngai te sana bolongwa epai na ngai bolongwa boza bafo basali botondi na makambo mabe kati na bino donc esa monaki baami na bango tondi makambo mabe malgré bazolanda basinfiltre bakoma ouvrir mais mitema nango ezalaki na kati na yesu te esabi bolongwa kaka epai na ngai sana yebi mitema na bino baseretira bio mutu tokoke sosi te nde namona atina mitema na biso azomona makanisi na biso moto andenge nini nango oyo motu tomona babotama pa Marie na Joseph omoto andenge nini Alléluia. Yamwana bandeko na ngai. Alléluia. Ceux qui ont ba ouvrir Seigneur Jésus. Ceux qui ont penza oyo toza engagement biso moko. Tokoko négliger ka musala nzambe te. Tokoko négliger ka Seigneur na biso te. Atala musali amona ki pasi abike na ko salelanga na kati na mokili. Naza basali atanga nazate bapesa ka rapport malamu. Mais le total mangomba na biso ba ouvrier otozali ba rapport malamu topesa ka et pas Seigneur banda akende na ye atikili biso musungi molimo santo a contrôler ka musala meto négliger ka molimo santo donc ça molimo santo passe temps no soko se mawa na ma tozo to sate mibeko o musali apesa atikila biso toto sakate me basala ndenge tozali nde ko zape musali ya Seigneur Jésus na kati nelanga na ye elanga na kati accompagne na kati nelanga oza mokili ya Nzambe ozali mosala na kati église est-ce que ozali ouvrir solo tala pasi sozomona abi papa
ye nzamba bane tika batuna longo bana mukili po yo tikili bango musala mais bazo négliger musala tikili bango tika papa bité azali conteste papa tikla bango temps tikila bango temps azo tikila biso bata nakati na mukili to leko vivre nakati na elanga na nkolo mais biso est-ce que tant que ba ouvrier tozo tosa on nzamba tikila biso toza la tele kola lisese oyo ya bato ya talent bato ya la pesi ba talent eza lisese ka ndengi moko na tikili bango bingana kei na kei na bimi kona ozonga te mais bino na tikili ba talent bo sala musana na kati na compagnie na ngai compagnie ko ta fa hésiter yo joa des talents yo joa 5 talents yo joa moko mais ba mutala ke yasi ba sire musala non to ko sala to biso to ba sala malamu kendelo papa compagnie ko ete ko ta fa hésiter to ko sala penzo mona penza ba résultat ko mona penza ba gain ko mona ngo musala azaki na silence na banga ke tama ke mokola zonga akuta bo mutami bala aboti ba gain 4 muta 5 aboti ba gain 10 muta moka kundi abio musale mabe okotinga faiti fale mbona ngo tsango na bank ebota nango ba gain nazo ba gain nanga nazo benterizu okundi oboti longo tabaki ba sala kini ba besoin inutile ba tumbi oboke na moto azika kwa za inutile ndengi moko toza ba sali na kati ya elanga nkolo o bengi corps de Christ église nkolo na talon nzaba pesio na don nzaba pesio sala mo selo ba loi oyo nkolo tikili biso ba recommandement nkolo tikili biso to ko vile ba loi te to ba taza na eta zomo nanga matinda musungi moli musano za na biso contrôler biso to yeba ka tende ko nangai atele loko bike nazanga na libande église nazanga na ndako est-ce que mtamona unazomela fenanga mtamona unazomela whisky nanga est-ce que tozana pasteur tozana ancien tozana diaconese pe lamba kazana hote yakomona ngai te waya na kizina mona nga mais nzamba zomo mukulelanga auto ndimira pe sido azomona yo ato bombe mina na chambre okimi mwasi no kimi bana ozomela whisky ozomela masanga ba veneti mikolo itozana bandako ko bite ya kutu vrai na église sona kita musona milba ba ngo sola verso na masanga na tira pena komela ngai na milango yanga muta ngasa te haleluya mende kokeba mukolelanga bazali mwana ngai bafa ouvrier basale mabe bakundaka tala basale mabete bazalaki na kati na nkolo bazali baprofite na ntango ebele basali bazongi ba vin ebele basali bazongi ba whisky bayoka soni mpona komela ngo na miso na bato mais siko bazopenza ntango komela ba whisky komela ba vin komela ba bière kosala makambo ndenge na ndenge ya mabe mais keba kolelanga azomona yo oza fo mosali soko ozosala motika kolelanga aza na contrôle kolobata aza na contrôle kolelanga Seigneur Jésus kolelanga kole église oyo ozali mosali ozobebisa mosala azomona yo yango na ndeko nanga bongola motema nanga motema Seigneur Jésus alubi ke bongola motema Seigneur Jésus alubi nanga bano bongola motema po tazomona yo tango ozonga okozala fo mosali okozala kola oya kundaki tala na ye balibiti to vana banda ko to kunda batala non to vana banda me to continuer ko travailler batala na biso papa ko kunda batala eza na ndenge bele négligence la prière musala mais azu ya négliger musala eza ndenge mona te ba don oyo to sala kanzambe yango batala na nzamba pesa biso ba batala to sala kanzambe yango misala pesa biso po to sala ka to elanga na ye ozomona donc to le ba ndenge nini tamba pesa don balobi ke donc apesi temps mosusu ya koteya temps mosusu ya koyemba mais balobi te ke nde tovanda bandako okanga do ya koteya okanga do oza bamoye mingi oyo nzambe afongoli na kati na mokito ali kovivre mpona kopanza sango malamu eza bamoye mingi bamoye eza ebele mpona koyemba balobi te ke soki okomi ndenge oza moyembi lokola tovanda bandako tika koyemba non oza banzela moye kutu okozwa banzembo ya sika kotanga biblia ozozwa bacomposition ya kati na saint esprit nzambe aza koinspire banzembo ya sika okobimisa kulu banzembo ya sika ebele na ntango oyo okoti na vie de prière na don nzambe apesa koyemba na tala nzambe apesa koyemba okoti na mozindo ozali koproduire nzambe azomona non avant na ndako mais aza koluka toujours kokundula banzembo ya sika na kati na makomi mosantu yango wana okokandaka na ndako te ye ndenge wana mais eza te tomonaki namona ekuti na banzembo bata mokili bavana bandako bazokoconnecte bango na bango bazoyemba nini
bazombi la mokili na mona ki on la télévision wala seke na formation bayembi azala meri waza bango bayokani basali lisanga na bango bayemba bino tozala ini maniki tona bandako mais bazo yemba nini bazo sangana bazo yemba bongo so bato mokili bazali bomoko baboyi batala na bango evana ndengona batala bango fu bato mokili bamona ke basilite bazaka ka a succès bazo yemba bongo biso tozala na kati na bonzambe tozo sala ngo to poani ozomona mingi to finiki batala na biso mingi babi ke to prier en ligne bamsa bien avant kuna tsana vana ngai matungisi pampa na pema na auto bien ba poussi ozomona ko travailler par ligne la prier ça tozo travailler na kata la nkolo to vendre ki mette mais ebele ba vandi yango ndeko na ngai oza ouvrier na kata la nkolo yebaka soki ofiniki likabo nzama pesi okobima fo mosali alléluia to tangi na mukanda na biso ya na mukanda Matthieu 20 la première verset dit que depuis sa venue, le Seigneur cherche à recruter des ouvriers qui sont prêts à vouloir travailler dans sa vigne. Car le royaume des cieux est semblable à un maître de maison qui sortit dès le matin afin de louer les ouvriers pour sa vigne. Babi que ezali mokonzi nzambe donc mokonzi nzambe ezali eza lokola mokonzi moko ake koluka basali wana bakesala elanga na vigne donc mokonzi yango eza métaphore mokonzi yango ezali Seigneur Jésus donc vigne eza lokola symbole ya elanga kombo elanga vigne babi ke bake koluka ouvrier donc Seigneur Jésus aki na mokili aye koluka ba ouvrier ko recruter ba ouvrier pour bakota na kati na mosala na ye ba travailler na vigne na ye alléluia yango na bandeko biso tozali ouvrier na vigne eza lokola symbole ya royaume ki bokonzi le symbole l'église pour na royaume na nzambe seulement aona se et au sommet na lola te l'espace te mais aona se nde tosala ka église toza toujours formé déjà royaume ya Seigneur Jésus donc eza lokola symbole ya vigne mona bilanga vin bilanga vin balonaka ba raisin ezaka munene faut ouvrir bazala pona balona ba raisin tango kolaka baluka ba travailler bakena ko kata ba raisin wana pona be bate na mbula to be bate na moyi bakata ka mpo basalaka ba jus de raisin ba vin basalaka ba raisin wana mais ba ouvrir bazala donc yeso Christ ndakisa oyo ye na kati na elanga na vin aye kuluka ba ouvrir a recruter bango aye ko sabango ndenge aye kusaki ba disciples bazalaki na kati na elanga oyo zalaki la vigne aye kusi bango po bango yitango kenele batikala kolona ba vigne pe ko prendre en soin yango na bandeko toza na kati na royaume de l'Ankolo toza ba ouvrier ba sale na kati na royaume de l'Ankolo est-ce que tozo sala malamu teke ba sale to mona ba compagnie soki mosala osala beti ba longola kae soki bati ba règle la compagnie ba bit foto bana 8h yozo bana 9h ba bit foto bana 10h yozo bana 12h mais abio o azali mosala mabe aho pona ko sa compagnie balongola ka bato belé pona ozoko to sa règle la compagnie te Seigneur Jésus pe bato belé ba faut ouvrier pona bazo to sa mebe ko na Yesu te bazo ko saboter mebe ko na Yesu na kati na nkolo bazo ko to sa ba bi ke mutu nyonso akomi mosali ya nkolo na kati na elanga azali su mutu musumu kite azali su mutu masumu te mais yule ya toujours masumu na kati na nkolo donc na sike oza mosali ya fo tango Yesu Christ so bazo le lobi non yo ozali mosali malamu te otosa ki ba règle mosala na ngate ndenge na tikila kibino yango na bandeko a passage msozo bana biso na mukanda ya Matthieu tozali kaka na chapitre 9 na 36 à 33 bique voyant les bergers grandissant d'ouvriers Jésus nous a pressé d'intercéder au recrutement de plus ouvriers bique voyant la foule il fut ému de compassion pour elle parce qu'elle était languissante et abattie, comme les brebis qui n'ont point de berger. 37. Alors il dit à ses disciples, la moisson est grande, mais il y a peu d'ouvriers. Priez donc les maîtres de la moisson d'envoyer les ouvriers dans la moisson. Alléluia. Envoyez sur Christ, azo pesa biso ndagisa amona ki foule belé. Foule belé bamonaki babateli bafula bazalaki moke alobino baye kolibino bosenga na nzambe bosenga pa na nzambe ali maître ya elanga mokili atinda basali
na kati na elanga na ye po bato bazali éparpillé atinda basali na kati na elanga na ye bate bamusa malamu po bakota na kati na elanga. Alléluia. Lelo toza basali onkolo Yesu Kristo atindi lelo toza kotetwa basali na kati na elanga na nkolo tozobenga bino bandeko ndeko ozomi wapi ndeko ozomi wapi oza mosali mais tala nde osala nzambe na kati na elanga na nkolo babi toluka elanga nzembo baka elanga eza monene basali baza moke nzembo ngo yimba makande ngwana elanga na nkolo ekokozinda te ndeko na ngai elanga na nkolo ekokozinda te yelo Yesu azobeta mbela azobenga biso bino boza badisciple boluka bato na kati na elanga eza monene baza basali moke yango na ndeko yo abengi mosali ale toluka bampate mosusu bakota na basali mosusu bakota na kati na elanga mais tozo na église mosala nzambe mais biso abengi basali lokola elanga eza monene tokosisa elanga te biso moko fo toluka basali tokozala baégoïste bolingaka te bamisusu bakota na elanga nkolo bolingaka te bakoya na bango nzambe atindili bango Yesu atindili bango mais bino bolingaka te kasi kigoïste eza bien te kigoïste eza bien te omoni ke abalobi ke Yesu alobi ke abibino badisciple bosenga na nzambe kolo elanga atinda basali na kati na mwaso na ye po monaka elanga masango mpe ya nguba ntango ezalaka ko banguba ekoli masango ekoli bato mbali bakobuka masango te bakobuka nguba te bakoluka basali bakota ebele mpona basali union fait la force po babuka banguba elongo na ntango nango mokolo elongo mpe asepela ndenge moko mpe abi elanga eza monene bato ebele baza na libanda bana bakoti na kati ya compagnie somasila te oyo ezali corps de Christ oyo ezali l'église alors biso fete koluka bango to recruter bango bakota na kati ya elanga na nkolo oyo ezali corps de Christ oyo ezali corps du royaume na ye fo bakota na kati na elanga bakozala libanda te abiki basali baza moke balenge mais ezaka baministre te eza na bakaba biso nyonso tu babisike ebele biso nyonso tokoma biso tu bamikomeli nano te paster atie nano ka te aye kaka mbala moko bandimi mpe bazali oyo bakimisaka bazoloba bapaster te bazoba badisciple biso tu toza badisciple ya Seigneur Jésus mpo nalobaki liboso baministre mpe balingaka te bandani bakota bamisusu baministre mosusu bandimi bakoma okimisa bamosusu avant sikoyo do paster kuta yebi neta tie kate mundimi akimisi ye do kote kuna ba paster eza bo prier nzambe asungaka po paster oya solo donc o nzambe abenga donc oya koma disciple ye pe nzambe ya banda olobela ye te tala ba misusu ba ye o bakoya pe otia bango na elanga na ngai nzambe azwalo basala na elanga na ngai passage mo totanga po minzi biso kende na totanga na Corinthiens amamba ki apôtre Paul na Apollos na 1 Corinthiens 3 6 9 avec parce que lorsqu'on sait que nous sommes ouvriers avec Jésus, il faut apprendre à faire la différence entre ce que Dieu doit faire et ce que je dois faire. Abistan tozali basali toza basali na kati na elanga Seigneur Jésus. Faut être kokabul, faut différence ezalaka na oyo nzambe kokosala na obiso tokosala. OK. Nzambe asala part na ye, biso faut sala part na ye. Donc on veut sika nzambe. Non, eza loko. On veut sika nzambe. Sika nzambe tozo sika mbula te. Muri mutwa loni masango loni nguba. Yete mtakozwa mai sio na mbaye bana bwa mbula fo beta. Mbula sala ka musanga ipona okolisa bangula okolisa masango. Aba na 1 Corinthiens 3 6 9 abike j'ai planté on apôtre Paul j'ai planté Apollos arrosé mais Dieu a fait croître abike ngana loni apôtre ngana loni na ngai Apollos abwaki limai mais mundo kokolisa ngo nga Paulo te nga apôtre nga Apollos te mais nzambe takolisa alléluia yo ke note iloba na yo te liloba tout est le bas moko affermi bandeko yo que non ça l'évangélisation ndenge ba évangéliste gagner d'âme ba ke ko gagner ba siko ba ina ngona kati na église pasteur ate affermi bango nzambe mtako kolisa bango na maloba na nzela molimo santo liloba ngolo babongo yango bandeko on des alaki quelques passages bibliques nzama pesi biso
tozali ba ouvrier grâce à Seigneur Jésus. Papa limbola biso esiko moke tozwa minute moke. Limbola biso esiko. Ah bon bi na 1 Corinthiens dans 1 Corinthiens 6 3 6 à 9 dit que apôtre Paul Robert dit que tout bandla dit que lorsqu'on sait que nous sommes ouvriers de Jésus, nous sommes ouvriers avec Jésus, il faut apprendre à faire la différence. Amen. Apprendre à faire la différence entre ce que Dieu doit faire et ce que je dois faire. Donc, tant que vous allez ouvrir à Seigneur Jésus, il y a encore, il faut être au Kabola. Paul, azotal sabiso na mukano tangi ya 1 Corinthiens 3 6 9 apôtre zo barabiso ke ngai na ye nzamba pesi ngai don apesi ngai salinga grâce ya kote ya bandimi na gagner bango tango na gagner bango ngai apôtre Paul na tiki bango pa Apollos l'église atiki bango l'église pa Apollos apôtre Paul sa pesi bango enseignement pona Paul saki alaka suka na enseignement azalaka mi na enseignement aki docteur ko enseignement lo banzama ko vani sa bandimi ko fermer bango apôtre Paul a salaki musana évangéliste akete bandimi amemi ba Apollos abino ngana sali musana ngai na planter sikoyo apôtre Paul sikoyo ngana non sikoyo yende abani ko rosé de ko pesa maloma mala marbanza me moni ba fleur tanto no tonto yolo na ka madeso wa makasiki na no na ka ba tomate na awa ba bite uteko saka nini fo rosette o rosé sikoyo tanto rosé sikoyo Ogoze sikoyo yango sikoyo nzamba zokolisa ngo ndemo apôtre Paul beka biso nyonso tozali ba ouvrier na kati ya corps nga na sali para na ngai Apollos asali pe para na menzambe mutakokolisa bango na lisunga molimo santo bakola bazala fermi bakoma penza bandimi penza balongo na miliki bakoma bandimi kolia potopoto balongo na potopoto bandimi kolia fufu makasa semula makasa wana bandimi kolia bakwanga bakola sikola loba ko bakosa bapengo bango sute na nzela satana yango na mangombo na biso sengele sala maka papa ngo bana tambula na molimo na molimo bana kotambusa na molimo apôtre Paul lobanga na gagner baza bana na ngai tata zala kaka moko azaka mibale te donc ngande apôtre Paul tata ponga mtu na gagner nani oyo ba soki baba amen amen simande tango sikoyo peut-être nani ope Apollos pe koloba ote yo yamseki bango kaka Yesu otindi bango na église mais awa na église nde mutu azo ko encadrer bango Apollos nde mutu tata ngai nde tata soki Apollos ngai tata ngai nde tata yo kaka oteki kaka komba Yesu mais ngai nde mutu tata donc tata zala kaka moko mibale te donc ekokoma soko wela apôtre Paul alobaki angola saba ndimi na tango wana abi ni Apollos ni ngai mtandiki muninga zate toza ndenge moko menga mnazolonda na Apollos azo wekila umai biso nso kozaka salaire et pas mokonzi moko nzambe mundo mzo salaire na eme mutaleki muninga ta donc apôtre Paul baki ngala leki Apollos te Apollos pal tozali nzela moko tozaka ka lolenge moko toza ego tozaka ndenge moko mutaleki muninga na gala zate yango na mosala nzambe bandeko na ngai ba ministre komona ka te ke yo leki intel oleki évangéliste na grade oleki pasteur na grade oleki docteur non oleki toza ndenge moko yo soko ozo ko planter ngala zo ko arroser nzamba zo kolisa biso soko zo li futi ndenge moko na mokolo asuka po to sala kati ne langa na nkolo yango na le vrai ouvrier bazandi ba wele na kate même ni ba diaconese ba diacre ba se ko wele za na kote ancien leki diacre te diacre leka ancien te muto munaro na jouer li futi ko sala ce to sala na le sunga molimo santo li futi na biso za ndenge moko yango na nzambe apambula ma commune pona lelo tozali les ouvriers grâce à Seigneur Jésus moto mote akoma ouvrier Seigneur Jésus na makasi na ye ezali ngolo na nzambe likolo na biso tango tofungola ka mingongo na biso na kondima toyambi Yesu Masiya lokola mokonzi pe biso tokomba sana ye ya lo foto sala mosala po ouvrier na esengo na kimia na boboto na bolingo po tozali futi na mokola suka pona tozoli futi te o tozoka moke na seza ba bonus eza le reste mais vrai le futi ba couronne tokozulanga on a sete jamais tokozulanga on a sete mama ba compagnie presque mingi na mukili ba zoka le futi on a soka sanza ba compagnie presque na mukili ya mongo wa zoka na semaine la plupart
asali na suka sanzo azo lifuti na ye ba opese na katikati ya jour te na suka sanza yango na biso lifuti na biso na suka mulongo na suka mukili tango Yesu Kristo penza akolinga mukili on surtout wa toujours lifuti na biso ya solo tulati ba couronne mais c'est le moment to sala na bolingo na boboto to wena na kate akufi na bosentete akena repo lifuti na lifuti bien c'est na zuite si rezali ke akozwango pa ke déjà sika pema oui si rezali yango na bandeko to wela kate mosala nzambe Apollos n'apôtre Paul ba wela na kate apôtre bingana zali complante zali kolona Apollos azali ko arrosé ko sopela mai mais nzambe ndazokolisa nzamba zokolisa pa nzamba zokolisa biso toyebite to sali pa biso etanke basali mais biso zali ndenge moko mtaliki muninga zate ayebisaka bandimi na ba Corinthe bozwaka biso ndenge moko tozali kaka ba ouvrir na kati ya langa na nkolo biso nyonso tu tosala mosala nkolo yango na bandeko ba ministre wela na kate ba pasteur to wela na kate ba ancien to wela na kate bandimi to wela na kate bandimi bobeta bato tolo te wela leki muninga bandimi bobeta bato mitu bobeta ba pasteur mitu na basali muso non eza malamu te biso nyonso tozalaka na kati na langa na pe mundu mosape mosali na kati na langa sala mosala na niveau nzama bengelio na domaine nzama pesio pona mosala nzama kende liboso na mokola suka tolata ba couronne oya kitoko kola pambolo banae na kombo sisoma ja kolosana kama kolo balingo mbato tele moto kende kolo Yesu azali se kozera elanga nae komise sobe elanga nae kozindate elanga nae kozindate elanga na kolo Yesu elanga na kolo Yesu oh elanga na kolo Yesu ekozindate elanga na kolo Yesu elanga na kolo Yesu elanga na kolo Yesu ekozindate elanga na kolo elanga na kolo Yesu elanga na kolo Yesu ekozindate nzambe na biso azwa lokumu abongi na nkembo abongi na mashanjeli matei moko malamu bandeko nyonso to esika tozwami esengeli biso nyonso tosimba kondima biso nyonso tovanda te na bamoye ebele papa eza na bamoye ebele bamessage ekoki epe na batelefone esika kaka okosala soki ni ntango otindeli ndeko moko verse esungi ye eza eya malamu tozoprie makambo nyonso tu donc tozosangana tozaka na kati elanga kaka tomibimisa te tokunda batala te tobungisa pe badonza bapesi biso te tobatela kobanga nzambe bosente te na nzela na priere alleluya na priere ezosala na ndako mpona nzambe asala nzambe azoyoka azosala mpona nini ozotambola na kobanga nzambe donc tozala ntango nyonso na elanga ya nkolo Yesu Masiya partout tozwami na kati ya corps de Kristo biso nyonso tozalaka na kati elanga moto abima te kino Yesu Masiya akozonga kino na suka po tozwa lifuti na biso alleluya nzambe azwa lokumu alleluya te bandeko oyo bozolanda biso tozali na émission un fruit d'esprit so bobeti bokoti na YouTube un fruit d'esprit bomona mamini tabie Pasteur Albert Onsita kuna ba enseignement nyonso ndama pesa bisa na kati et vous appelez malamu bo s'abonner pour te temps aussi côté ya mbala moko bozwa na YouTube au lieu de tinda kana ba WhatsApp na Facebook mbala moko bozwa ngo ezali pambol pende bo soki ozwi obomba yo moko te to za ba gagner dame kabula bandeko yebi oboza na contact kabula ezali pamboli nzambe akopambola biso yo pe kopambola bandeko bakopambola masi yango nde elanga nkolo ekokola ekozinda te eza na kati elanga eza mutu soki azwi na YouTube to azwi
na Facebook peut to lekaka to teyaka mutu akozwa na Facebook mutu akozwa na YouTube mutu akoki ko na moyenne sosuka na telefone na ye atindeli ko eza na ba misusu ata na YouTube atindi même na Facebook atindi eza na ba misusu efacilitaka bango papa po bazaka na internet ya nani oyo ba unité na telefone mutu akomona message azui atali ata yoka muke ata akozwa verset biblique totiaka donc mutu ande kosunga ye petanga kozwa atindeli susu ba misusu eza biso tozo na kati la ngakolo oyo mutu ba Paul na apôtre Paul azoko planter azolona Apollo azali ko kwa ronse ko sopela mai nzamba azali ko kolisa amen biso nso zwa lifuti ale biso nso zwa yo kozala Polo ngana kozala Polos ngana kozala Polos yo kozala Polo biso nyoso tozaka na kati elanga ya nkolo Yesu Masiya alleluya nzambe akozanga kopambola biso te nzamba zwa lokumu tobondeli topesi lokumu nzambe malamu nzambe na nguya mpona kosunga biso na teme opesaki biso tozali basali grâce à Seigneur Jésus Christ tika te bandeko nyonso balandi biso bapambola nzambe oyo bazali kosala mosala nzambe na kati na elanga na nkolo na église tika te molimo santo osunga molimo santo ozongisa ngo na nzela oyo interese bango nzambe enfin ke bayeba sosola ke lifuti ezali kozela biso na liboso pambola bandeko nyonso balandi biso bazala beni oyo nyonso baza na mikakatano baza na baproblème tosengi loboko na nguya esembolama yawe ovisite bango bakangola bazwa lobiko au nom de Jésus Christ papa merci mpona okoka priere na biso na kombo Yesu Kristo tosengi losambo na like na kondima tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus Christ de Nazareth Yeshua Mashiach alléluia. Amen, amen, amen. Nzambe na biso azwa lokumu soki ete nani lisusu akosala biso ngolo tosengi kaka kimia o mokili akoki na kopesa te kimia na esengo ezala kati na biso ezala kati na biso kati na bandeko nyonso tu na kombo na Kristo amen wana tokutani mbala nsima na ngolo soki sazongi lelo tonetolami na mapata tokutani kuna mais soki azonga lelo te à la prochaine fois toza elongo kokabula soki bomengo na nzambe eza elobana wana bye au revoir. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître,